Mama, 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 ma vie est dans TV. Ma vie est dans TV. Je veux qu'il tombe dans la salle. Bonjour, bonsoir, na ere écoute libino, to pesi bino sumbote na komo na Yesu, ngande kuna bino mabi ya Star TV. Na sepeli soko za liboso ba télévision na bino, na sepeli soko za liboso ba téléphone na bino, na bibo s'abonner massivement. Sans oublier na pesi bandeko ba soutenaka biso na kata mabi ya Star TV, na pesi Christopher Songombo Teming babi kolo eloko azanga ke eloko te na poche na ye, na pesi mbote na Jino babi l'homme à la tête de Jésus. Sans oublier na pesi mbote na Yasimi de Panama balobi petit frère à Jésus. Balobi nde lelo tozali na bana na si Pati Nzambe madame Dauphin na kata London lelo tozali na émission ya bana tozo bana kaka 20 minutes lingala avec bana na biso bokoyoka ba question na kotuna bango bakoloba ni na anglais ni na français bakoloba kaka na lingala pamba te émission na biso ezalaka ya bako Angola balobi bo partager image bo aimer bandeko na ngai biso tosala musala moko na bandi ko pesa mbote jeune fille na ngai mbote na bino kombo na ngai eza exaucé oloba makase mbote na bino kombo na ngai eza exaucé mbote kombo na ngai eza Angèle. kombo na ngai eza Angèle. Merci beaucoup boyoki ye komone exaucé ye komone Angèle ye komone pe Angel babi toza na kati ya Panama toyoko sala émission na biso na bana toujours ka cadre kaka ya musala ndenge ezalaka yango tobandi kopesa mbote mingi na mosani ya Nzambe babi bibliothèque ya kati ya mabi ya Star TV. Exaucé na pose question papa na bino komone nani babi na lingala na français te s'il te plaît ni na anglais papa na bino komone nani papa nanga kombo ni eza José Bomolo. bongo mama na yo kombo ya mama na ngai eza Caroline. bongo yo yaya kombo ya papa na ngai eza José Bomolo. Pe ya mama na ngai eza Caroline. Angel kombo ya papa na ngai eza Jean. Et kombo ya mama na ngai eza Marie. ok il faut tala la télévision kuna merci beaucoup. Exaucé papa na yo azali ekolo nini ekolo ya papa na ngai eza Mongala. bongo mama na yo mama na ngai ekolo na ye eza bandundu bandundu boyoki balobi mama na ye ekolo na ezali bandundu bongo yo yaya Pareil, mboka ya papa na ngai eza bosani evoya nsima Angel koma na mboka papa ne eza nini Kikongo. Angel alobi mboka papa ne eza Kikongo balobi lelo nde eza nde lelo 30 minutes lingala la bana tokoseka tokokata la pandi ekola papa na ezali Kikongo. Angel alobi ye abosani Exaucé nena tuna bino question moko même pas eza caractère na bino te mais tout monde a caractère mingi ya bana mingi ya poto soki asali eloko papa gangeli ebe mama gangeli au monde tant zo bima mona kangi porte ndu bosala ka bongo pona nini okoko expliquer biso pona ni bosala ka bongo elo neti na bino bosala bongo inayebi te nga nasala yango te siko baningo ndongo yokaka basala bongo pona nini epesaka nkanda je crois je connais le biso na français na nzangi ngala loba yaya epesaka nkanda mais nayebi te pourquoi basalaka boye. ok Angel expliquer biso pona ni ezala soki bosiliki mona bokani porte ndu ese ya kanda tosalaka biloko toyebaka te. ok Angel alobi très bien alobi basalaka yango na se ya kanda bayebaka te. Angel kuna olobi nini yaya Kanda. bosala yango mpona kanda sikoyo ntongo bosalaka bongo ndu bapapa basepelaka be basepelaka te basepelaka te eza kotosa te eza kotosa te Angel loba
eza respecté torespectaka bango te soki tosali boye babi barespectaka bango te soki tosali boye. Angel okuna olobi nini? Parce que eza impoli. En tout cas bana bazo répondre tellement kitoko na lingala na bango. Exaucé na vie na yo lingaka osala nini? Na vie nanga nalingaka kosala comptabilité. Comptabilité. OK. Angel, bo ba mo makase. Ngai nalingi kosala na ba médecine biloko wana. OK. Angel alobi ya linga sala médecine. Voilà. Angel yokuna. Na vie na yo ongo sala nini? À l'hôpital. Angel alobi alinga sala na hôpital. Angel exaucé. Oui. Oza na âge nini? Nga naza na 17 ans na septembre. Na septembre pour ça 17 ans. Bongo yaya. Ngai nakokisi 15 ans na mai. Bongo Angel. Aza 16 ans. Nakokisa 17 ans. Te oza na 16 ans mais on 17 ans pour ça on boulele. Te na ba siko oza na âge nini? 16 ans. OK. Exaucé. Oui. Yena tu na mwa mukie. Ndenge bovandaka na ndako ana monaka papa mama bozo sala partage biblique. Bozo partager o yokaka esengo be pesa ko kanda bien osantaka ndenge nini papa avandi mama avandi bozo kabola liloba nzambe. episaka ngai esengo parce que Ba makasi yaya. episaka ngai esengo parce que papa na nga na mama na nga batinga na nzela ya losambo. Siko okoyebisa baparent nini bazotala oyo bamama na biso bapa bazotala oyo bapriaka na bana na bango esika moko te okoyebisa bango nini? Faut basambela bango nyonso parce que eza bien mpona bana na bango kokende na droit chemin. Bongo oyo yaya Angel. na resentaka esengo balakisaka nga liloba ya nzambe mpe batyenga na chemin ya nzambe eza important parce que nzambe agidaka biso e baparent nyonso batiaka biso te na chemin ya nzambe donc comme baparent na nga batyenga eza esengo. Amen. Angel alobi ezali esengo mingi baparent balakise nzela ya nzambe. Bon Angel okokoloba nini? Esengo. Parce que balekisi ngai balakisi ndenge ya koprier. Sikoyo bano balinga bakendaka baeglize te. Omona mama azokende église papa okende église mais atiki bana na ndako. Bino bokoyebisa baparent na nini oyo batikaka bana bandako bango bakendaka église? Faut bamema bango église parce que na ndako parce que baparent baki église bakoki kosambela mpona bango nyonso mais soki ndoki aye koteste epai ya papa oyo mama esali te akota epai ya mwana mpo akota na famille wana amebisa donc fo bakende église c'est important. Oh c'est ndito malili balobi il faut tomemaka bana biso na église bamama. Yo mama okendaka église papa okendaka église otikaka bana na ndako. Tala jeune fille na 17 ans alobi ke soki bandoki baye bameki papa bakoki ye te bameki mama bakoki ye te batakaka bana. Ko soki bakuti mpe bana via prière te bandoki bakoti na nzela ya bana. Nzambe apambola ebiso olobi tellement kitoko. Bongo olobi nini yaya bapapa oyo batikaka bana na bango na ndako bango batika bana na ndako bango bake église oyebisi bamama na nini oyo bazotala oyo mpo bazoloka bamama na oyebisi bango nini? Faut pas batika bango parce que vie ya kosambela eza lokola maboko ya église eza important mpe prier na ndako eza important mais kokende église eza bien mpo oyoka liloba ocomprendre baliloba ya bible soki okoki kocomprendre te na ndako osambela mpe bana biso baloba tellement eloko
babeza malamu kokende na bana na église bayoka liloba. En tout cas bana bazali na chemin moko ya malamu nzemba pambola yo angel yo lobi nini bapapa batika bana bandaku bamama batika bana bandaku bango ba église oyebisi mama na papa na nini o ba hôtel na poko lelo Ça bien te parce que faut la que ça moi na yo tenga ko prier. Et que ça important. Église babi eza important. Et aussi na vie na yo olingaka obala na âge nini na bana na ba 24 25 ans. et ce soit bien lingaka bala ba 24 ans ba 25 ans pour ningo bala na 25 ans Là c'est sa classe. Là somme sala nanga. Après non on va poser. OK et ça bi asi sa classe na ye ba 25 ans na sisi azumu sala na sima kozala poser enjo bongo yo Nga na 26 ans. Pour naza lokola ye posé. Naza ba diplôme nanga. Travail. Naza la bien financièrement. Et voilà quoi. Là c'est pour ça ba nanga. voilà enjo bongo yo 25 ans. on va bala 25 ans pourquoi on va bala na 25 ans Parce que nalingi kusa libre. on za la libre ya ba ngo za 25 ans babi lele sa ya koyinda bana bazalo batali me lo babi lele nde ambiance ya kosakala te babi dadi lenda omoni bana bazolo balingala 30 minutes babi bo s'abonner massivement na kati babi ya Star TV babi nyosa tu na kati ezali et sosie na vie na yo olingaka nini olinga olamba nini oyibo olamba pe Maman alakisaka na kolamba. Na ipi kolamba pondu. Bouillon. Pondu na bouillon osenso sika mako Non. Bouillon ya viande ya bisi. Na ipi kolamba madesu. OK bon angel Nga na lambaka mingi te. Mais na ye alambaka mingi te nasi alobi eloko continue ma fille mais na yebi kolamba par moment nasalaka fufu pour la maman loso babiloko wana mais nalambaka mingi te po anisi kolambaka mingi te nasalaka plutôt une nourriture ya awa. OK angel bongo yo Quand nayebi kolamba fufu, na mikate. angel alobi ayebolamba fufu loso na mikate. Merci beaucoup la bande kolanga bozoka bana bazo répondre vraiment malamu mingi et so c'est beaucoup bana oyo bazana ndaku baninga koyedaka bamama bona misala te est-ce que koyedaka mama na musala na kata ndaku parce que pona ni nyonso tu te parce que maman asilaka nyonso avant nalamuka ou papa. OK bongo yo yaya Pareillement maman nalingi kosala mais maman asalaki déjà parce que alamuka ka tongo nalalaka. OK bongo yo maman nasalaka akendaka travail. OK bongo yo angel oyo batende nini oyedaka mama na musala te na kata ndaku Oui. oyedaka neti na nini Kolamba. Bango makasi yaya Kolamba. Comment on dit ça? wasikisizo bandeko mpona makelele ya bana tozali na ndako ya bana sorry I'm very sorry na noise o mwana azosala oyoki bana na biso balobi bayedaka baparent na bango na ndako ndenge basalaka mosala exauce siko eloko nini okoyebisa bandeko na biso bazotonda mpoka loloba eloko moko ata 3 minutes na lingala parto comme na biso mpe koshite 30 minutes et pendant ata 3 minutes loba na lingala bongo tookenda biso na kokata bandeko na biso balandi émission oyo nalobi na bino po s'abonner na Mabia Star azwa baabonné osala bien et omotive asala bavideo ebele et aposte ebele siko olobi nini na bajeune fille bokola oyo bazotala yo toli nini opesi na bajeune fille oyo bazotala yo bo aider bamama na bino
landa vie à prière. C'est important. Nani lisusu yaya? Botanga. Nani lisusu? Bolanda mibalité. Balobi botanga bolanda mibalité. Moi la bébé mais l'or pour makasi. Bon yo yaya. Vous s'abonner, vous commenter, vous liker, puis vous partager. Ça a caca plaisir. Vous dans la vidéo il y a canapé. Ok. Olobi ne ba jeune fille bazota là. Faut aider les parents d'Abino. Baza peu fatigué par moment. Donc faut aider. Bolanda vie à prière. C'est important. Ok. Enjo bongo yaya. Longa bon na litamba yaya. S'abonner et partager. Olobi ni na ba jeune fille bazota là yo. Faut prier. Faut qu'il n'y ait pas de classe. Il faut aider maman. Ok. Babi faut qu'on prie, faut qu'on aide pour que dans la classe et ça là moi bien. Babi Bill Gates de Genève. Babi Bill Gates Jérôme qui va aller dans le bilingala. Si quand tu commences à aussi ça exaucer au coco sambela, tu reçois la prière maman pour te clôturer na lingala. Tu peux prier le maman ma casse prière et que la maman ma casse. Merci Nzambe parce que vous permettez. Depuis la français. Loba yaya. Merci Nzambe parce que vous permettez biso que ça vous donne ma biasta. Batela, abonner ma biasta. Batela biso. Ok, bon yaya, priez. Merci Seigneur pour péci biso souffle la vie l'eau. Au permettre biso tous à la ensemble réunis pour tous à la vidéo na ma biasta. Et au permettre abonner Batalango. Ok, je le kuna. Merci Seigneur parce que au bâti les bisous, la mouille, c'est maintenant. Merci Seigneur parce que au bâti la famille à bisous, et au protéger la famille, et abonner à notre place. Balobi nzamba lola sala bino molamu exaucer ozala okoli kopesa mbote na papa bi na mama na yo azotala yo siko. Mbote na maman, mbote na papa. Mama comment ni nani? Mbote na maman Caroline, mbote na papa José. Bon yaya. Mbote maman, mbote papa Caroline na José. Bon Angel. Mbote maman, mbote papa, Mabia et papa Jean. Balobi merci beaucoup la bandeko bolandi vidéo. Bana na biso balobi eza malamu mingi ba parents to memaka bana na biso na nzela ya Nzambe. Soki to mema bana na biso na nzela ya Nzambe bandeko na ngai mabe mingi bana na biso bakosala yango te. Boyi bien ke na mboka ya poto bandeko na ngai eza facilité kokolisa ba jeune fille boye bazokenda ka be église bazokenda kosambela eza malamu mingi. Mama oyo za na caractère mingi yo ke na kaka église otika kabana. Papa oza na caractère mingi ke na église otika kabana normal eza malamu mingi te. Ceux qui ozo ke na église mema ba mikumba na yo nyonso atukele mona église ba yo kaliloba. Tant bazo kaliloba ndeko na ngai mabe muso ko ngela bango bandeko na ngabo nzimela nga ba kosala yango te. Po mate bazo kaliloba loba na Nzambe to pesa basala mabe bana biso luka batambola na kobanga Nzambe pe luka bana biso bazala na discipline na vie na bango. Merci beaucoup la bandeko bolani Mabia Star TV to la somi nga bateka image ya muke to courager bano bakena ka église te bokena ka église. Bon suko bano bazala ke omona ba papa na bango ba biso bakena église te bango bafanda bazala ka ba papa ti bakena église. Vieux bisa bango ni so ba papa ba libo ke église te bano bakena pa église to bani eto so pas to kata biso. Le salut est individuel. Le salut est individuel. Bon yo. Faut qu'il même si bah lobby que cotique à la fois qu'il parce que comme à lobby le salut est individuel. Bon Angel. Faut qu'il si papa lobby qu'il faut qu'il kaka. Ok, merci beaucoup na bandeko nanga tokomi nasuka. Merci beaucoup Nata Obozu bozo talabiso. Merci beaucoup na babonné na biso bibo s'abonner massivement na chaîne à Mabia Star TV balbi makamba bien eza kuna na kati na pesi famille na ngane sa tumboto bazola nanga pesi bozali na pesi bino mbote mi na pesi papi
Chisco mokonzi na kata pana manapesi yo mbote mingi bali bandeko na nga toza na besoin ya soutien na bino oyebe kalingaka mabi ya Star TV ndenga lobaka oyebe kalingaka mabi ya Star TV ndenga seksa ya bino bandeko na nga bo s'abonner massivement na pesi Justin Kongolo mbote mingi place ozali na mboka Paris na pesi yo mbote mingi. Merci beaucoup na abonné na biso olibo s'abonner massivement tokomi mbala sima. Toko sa bye bye. Bye bye.